tata mususu akufi lisusu pona kubimaka na basi wa bana mike. Papa oya kufaki. O mwana wana mwasa kimaki. Batu balobie mtabomie. Bandeko. Babiloko bonge zaga mingi AVC, crise cardiaque. Ba musicien bakufa bongo bazali. Ba comédie bakufa bongo bazali. Ba tamilie bakufa bongo bazali. Nakotanga pe bakombo na bango. Mpote ba papa, ba mama bandeko. Mpote barando na barandonette. Mbote batoyo balingaka rando na ba oyo balingaka rando te. Mbote ba jeune garçon na ba jeune fille. Mbote bana mike na ba bébé. Mbote ba Sainte Anwarite, Sainte Thérèse, Sainte Ingrid Kabongo. Bandeko, le grand mopao a mesana déjà na sindi nae. Iye ba sangzara de anzoto bandakala. Ba yebi mezir na bango nandenge ba kendeki. Mesiko ba papa mususu. Ba aji na biso ba aji ba le gramo pao. Ba aji ya likolo. Bokeba. Olingi bi mela mela. On satisfer nani. Po ba na ona mike tangwa ipa na yo. Po satisfer yete. Ayekutu po satisfer ye. Mena nzoto te, na mbongo, na nzoto yaiga opeso bilengi. Mesiko bi mela mela, bo mela ango porwa. O aposentado de 77 anos, morador do município de Guajará, no Amazonas, morreu na manhã desta quarta-feira em um quarto de motel, após tentar manter relações sexuais com uma garota de programa. Eu tava lá, eu ia chegando, aí ele foi e me chamou para fazer programa. Aí eu fui, aí quando eu cheguei lá, eu tirei minha roupa, ele tirou a dele, aí eu me deitei, aí quando ele foi coisando lá, né, que você entende. Aí ele deu aquele gemido bem alto. Aí eu fiz força pra sair, pra ele sair de cima de mim. Aí eu consegui sair, aí eu saí, ele ficou lá. Aí eu falei assim, eu digo, acho que ele desmaiou. Aí você chamou ajuda? Não, eu saí doida, assim, com a cabeça sem, sabe? Aí eu chamei só uma colega minha e disse pra ela. Mandei a roupa. Aí eu saí, aí eu digo, Cássia, a colega minha, né? Acho que ele está desmaiado. Olingo bimisa energia makasi porquê? Usando pena energia angote. Ba joueur kuto bali bien entraîné. Bazana ba docteur a bien. Soki penza mukolo wana mungangalo biko beta balete a beta te. Ataya mona za na condition physique makasi. Me mungangalo bite. 90 minutes ata 30 minutes et simba te pona yo et gravité maka maka mbeko ya grave to mona ba joueur ba kufa na terrain ya bale batuni ba na santé ki to ko le ba joueur ba joueur ba zo machine ba go ba contrôle la santé na bango air tout azan ta na maladie mokote. Sikoyo, bino ba papa, olingi mwana muke, epo lingi susu ogumela, yomto ogumela gate. Lokolo ogumela gate, olinga ogumela, omeli bimela mela. Mususu po meli no bimela mela te, moningo force di miti no leka, oko satisfer nani.
Se com o papá moçou a Kufi. Oi, a Kufi na Congo, tia. Menazolo belonga boboyeba. A Kufi na Brasil. Lokwa na Brasil, bakawa na pe bakuta na nangwe bere. Komanda, chef a la police. Ba bengisi mwana mwasi, alo badenge legayi, ba sambisye. Ba komprande ke, na ba docteur nde ba talika. Eza crise cardiaque e a mwasi te. Eza rapport a niveau na ite. Ba libere mwasi, po mwana mwasa zana tanta vwana na komisaria. Akei, azongeli musala na e. Akete ganzoto na e. Soki oye salama ina Kongo, o balakisa ki wana papa mwa Kufi, na hotel wana bakote na Jennifer Kangibi lo wa Kimi. So a Kimi magi. Bokanisi ndeko mwasi mtabu magi, te? A Kimi magi po akoti na mutu viva. Sikuwa benga batalo bagibota na mutu wa Kufi. Eloka liboso bokotuna, osali enini. Sepe bopese na polis, na ba situasyon bo edoko a mwa na mwa sa na mbongo te, papa wana pagi na mbongo sa Kufi, polis pa osambise tamo kete a tika ya, so tout d'abord na papa wana, bako bemo no teopsi me teopsi, yako longo la bloga nzoto, yako ebi sa teke so a Kufi nani, mwa na mwa sa na so a Kimaki, ayebi ke soba kangiye. Eseli po na ye. Atako bi mambongo mte okufa. Pako chika la. Kolate imta po mwa papa wana. Kile loko de mwana mwasi wana. Na ebite so yifine suka nengeni. Bino wa papa obo chika. Soko zali mutumoku ya. Soki ya nini prekos. Sali laka prekos na yo. Mwana wana aye po ajeje ote ya, aye opesye mbongo. So sali de segondi, ya ye nini? Obwaki, soko lingia kendete, aoke ene epete, avandi wana bozana bozo solola, bodobe taba karts, obanoche ba jiki jiki na mukongo, to yako mocho jiki jiki na mukongo, yo papo kwa mga ngeba suga maboko, kito ngwe kutana. So ningo bakisa susu, prekosi na yo, obakisi. Mwana mwasu wana ye teke po yo satisferi ya. Ah, bolimbi sanga. Ah, ye o satisferi ye menambongo. Nabilengi yo te. Oh. Yo penzo satisferi ye nabilengi. Nandengini. Nandeye nini? Oh. So kuko satisferi ye na bilengi problemi zate. O satisferi ye na bilengi na mbongo. Me bana wana ba oblija kabino te o satisferi ye na bilengi. Kaka na mbongo. O pesika mbongo no esili. Tangu ye pa bimi a okuta non hotel. A ibike bola lati. Hein? Tala komanda na biso polisi ya Maluku oba filmaki na mwana na muke ya 17 ans. Omonaki te bango ba pasa ita na bango na mbetu bazo solola. Masolo ebele. Komanda ase satisfe mwasi wana alisili mwana zelengi mwana zane sengo. Po mwana wana pe asala kanango deja, asala mutu wa satifirakae, mutu wa pesa ke bilengi. Siko lukwa asana kombata, komanda, so komanda zangime prekos, toso wa zangime prekos tebe, ozo mwana mwana mwasi, tako basiri si balali, asana kondisho bie, azo seka. Komanda paza bie, kaka nepo agina 17 ans, so zangina 19 ans, 20 ans, 30 ans, nde batu walubi na bangote. Komanda ni nga bima. Azongi mobimba. Nenga zalaki. Azonga ipe mobimba.
mwana mwasi pazaki mobimba. Azonga ipe mobimba. Na kolonel Mimikutu. Adefandaki bango. Siko bino batata mususu alelo. Likamuni bolingi. Bino batata mususu. Bolu kani. Boku faribele ha. Na ba situation oyo. Elo ba marate. Ba musicien kuto ba kufa. Ba comédien. Ba toa milie. Ba politicien. So na tangi ba kombo na bangwa wa. O mona ne ba toa osilika. Ba ba o oh, akufa ni nangote. O oh, ezaki nango bongote. Ma kufa la gibisika ni explike. O oh, azaki na chambre. O oh, nambe tumayalaki yemogo. O, azaki la mwana mwasi me, mwana mwasa kenda gina iwana ki apre de jour. Alamuka gina ya sukoli pa zane bie. Te, bakufa gina mwana mwasi na mbetu. Mikolo kutuawa, garso musozo filme ye mogo. Sene, ya Kamerune. De bakuma ufilme ka bosa relasyon na mwasi na mwasi. Jeune garçon, jeune fille. Amelagi bimela mela. Yemo gazo bete na vitesse tout. Yemo akangami pe malembia. Abimi na mwasi, akweyi, video zo tambola. Eza na internet. Ngape na mwona kiango. Na boy meme gozo angwe salinga somo. Na tela jeno magitoko bongo. Asa na courage na vina ye. Azana tamule ya kovivre, mwana mwasi pe ya kitoko. Mebi mela mela, ako mela mwana nini. Sikuwa zo sale, a force, ako mo beta na vitesi tu. Menzote zo se yanga so inengini. Akangami akufia. Ezana imaja, do akufi penzana live na imoko. Do, azaki ako telema, mwana mwasa fukami. Kate pati. Likola mbetu ye. Azana mabele. Mwasi likola mbetu na songa mbetu. Azobeta papa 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 papa. Mbangu mbangu. Abandagi malemi mbangu mbangu. Aota na pe kamera. Abakisi vitesse. Papia biso sengo dotala ye mkolo. Ba opanza video. Bala mkolo dotala. Aba. Abimi bonga kancha abimi. A nga chanze position. Tout à la, na mwa sa comprende ta likamuni. O, a kweya penza ban. Moutu penza zo pikla kweya te ma kweyi. A zo boya ko kweya. Me kwesi, ko kweya kufia. Kweya kufia. Bolanda pe mouta longwa pariawa. Soy Paris, soy Belgique. A kenda okufa na Suède. Bolanda te. Kaka bimela mela. A satisfaire nani. Mwa se mouswa ni nga obala li sousu. Ye koutu bi bala bala. Jeni peka. Yango ba papa bo keba. So ni nga bimana jeni na yo. Atuka. Zalaka na prekos. Non so zamuta prekos. So ni nga zana jeni. Boko saka miniti muke bo beti bakarte. Opesi mbongo boko na ye. Aba zolo ba o jenima. Yeba bimangi na papa mogo na braza. Bozo mwona te soka bimangi ya solo. Jenima azwi mbongo. Aza bien. Papa wana bebi sika atikali. Atikali bien. Kwa mela ibi mela mela te. Akeka anenga zaraki. Ou bien sera melaki, bien kalikile. Ezaka ma be, na ba papo wa bimeng na jenima, bo tika na bino kaka. Bo za penza komplike na nenga osaka na te. Bele bo zo kufa bongo, tango po kufi bat baso bomba sekele. Bazo kango liwa esoni. Lobande, ba wakuta ibembeno, denge zaki na hotel wana Kinshasa.
lobande ndenge musicien musuwa bakuta ki pe nambetu me babumba ipe ka sekele biso ka mtoye baki na comédie musuwa na politicien wana ndenge mona Brésil oyoyo potanga katani mwana mwasa ebike intila kima mwana mwasa bingo sekur na batu muto tokota kina kufi tobani makambu akufi mwana mwasa zo kima te po bako kangete bako senge mbongo te bako verifiye bako sana nketi ya zanae o ateka kanzoto azana bezo teka nzeto nena kimia au kima ni mena Congo te. Bozo mwona bino mapapoyo. Yomo ogo miboma, otie suzo ngambo na mwana batu. Pe mibali bando kima isi kwa uwa aboma ka mibali. Ha? Oh, c'est pas gentil. Eza biente. Bonjour fidèle internaute de www.elengyakumba.tv. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengyakumba. Congolaise TV. Partout dans le monde, partout où vous êtes, partout vous Zulanda, Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, na babonne, ba fa nyoso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, et on a appelé ça un vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, c'est Jipekiama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, Jipekiama. Bonjour, la famille à Komba, Congolais TV, vraiment. Ramon Lazana, chef de ce qui est au fond, qui a posé la solution, je vais qui a mandat à Evos, les boss, il y a ni à rien d'âge. Donc, on va se mettre dans le monde à Zaki. Ya boss na biso Jipekiama, nzambe na ngai. Ba boss bazali, ba boss bazali. Jipekiama, le boss de boss. Na pesi d'abord bonjour, tu ba mbote belé, na mo boss Jipekiama, wana na koza ngisa ote. Donc na koko le katisa na, na pesa mo boss Jipekiama, boss de boss. Bonjour fidèle internaute de www.elengyakumba.tv. Bonjour, bonsoir balandi nyonso ya Elengyakumba. Congolaise TV. Bon, t'es belé, partout dans le monde, partout où vous êtes, partout vous Zulanda, Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, na babonne, ba fa nyoso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, et on a appelé ça un vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, c'est Jipekiama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, Jipekiama. Bonjour, na babonne, ke Elengi ya Komba Congolais TV vraiment. Ya boss na biso Jipekiama, nzambe na ngai. Ba boss bazali. Jipekiama, le boss de boss. Na pesi d'abord bonjour, tu ba mbote belé, na mo boss Jipekiama, wana na koza ngisa ote. Donc na koko le katisa na, na pesa mo boss Jipekiama, boss de boss. Bon te belé, partout dans le monde, partout où vous êtes, partout vous Zulanda, Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fa nyoso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana na pesa un vraiment un pandi. Bonjour à mon boss Jipekiama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi Jipekiama. Bonjour, na babonne ke Elengi ya Komba Congolais TV vraiment. Ramon Lazana, chef de ce qui est au fond, qui a posé la solution Jipekiama, ta a évosé, boss, y a ni rien d'âge. Donc, on va se mettre dans le monde à Zaki. Ya boss na biso Jipekiama, nzambe na ngai. Ba boss bazali. Jipekiama, le boss de boss. Na pesi d'abord bonjour, tu ba mbote belé, na mo boss Jipekiama, wana na koza ngisa ote. Donc na koko le katisa na, na pesa mo boss Jipekiama, boss de boss.